Blanchard Mosaka azala na numéro ya Blana Mosaka toté. Est-ce que conseil nyonso foko ya nango ka na média? Na mwana na relation bandeko nango poni nini? Nini koleka entre Blanchard Mosaka na mwana na Blana Mavuzi Mosaka? Affaire ya date ya concert eyindi bandeko nanga. Blanchard aye mabe aye kopesa mwana concert. Conseil plutôt, mais conseil wana en tout cas bordire ki zongi. To ça l'analyse na bino déjà avant to bandana opesa mbote na balandi nyonso ya la grande découverte TV ba nyonso batala biso balanda biso, je vous aime. Quant à moi, je vais bel et bien, j'espère bino pe boza bien na ngolu ya Nzambe. Bandeko na ngai eza ya koyinda affaire ya date ya concert. Déjà rando eza entre guerre tout le guerre d'esprit eza entre héritier watana Blana Mosaka. Blana Mosaka ba émission bela sala ki mikoleleki en tout cas Mosaka ya ki apesa ki conseil aleka ki même na chaîne ya fan de konamso Frank Stemaille apesa ki Blana conseil et tout ça là qui on peut analyse awa. Mais apparemment Blana Mosaka koyo kezate au koba kaka soka l'équipe émission na e batunye fali moi ko boya mo kopesa ba explication oyo papa na ya lobaki ki sur 100% azoloba 90% lokuta 10% ezaki selon Mosaka ezaya solo. Mais to pasaki que ndenge papa ya ki kopesa conseil de qu'on a biso Blana pe a stopper mais or Blana kokoba se kokoba et soka leki émission batunye héritier moi koboya batunye nzembo boy moi koboya mais na mona ki mukia bando kumisa moi fabricage et likolo nango héritier to mona ki ba affiche mataki a chaki a robeta le 7 décembre na Vélodrome et na Kitambo Blana pe a chaki le 7 na bandundu. Mais moi confusion eza un peu bandeko bokochi la biso na commentaire ce qui bandundu oyo Blana a chaki eza bandundu oyo wapi. Et Blanchard Mosaka ko mona ba fiche wana epesi kanda et salie bien te parce que apparemment mwana ko bebisele ba relation ya zamuta ba relation ebele epesi tellement pasi alobi na kotika likambo boy te ngafuna ya kolobela mwana oyo ndebo moni aleki pona ko ya kopesa soi-disant mwana na ye wazali bongo Blana Mavuzi Mosaka conseil parce que a porté combo na ye partout ici kazali bandeko na ochela bino ba audio boyoka Blanchard Mosaka ba conseil oyo apesi mwana na ye bozwi yango ndenge nini. Est-ce que papa na posa mwana na ye a évoluer ou pas? Papa azotala ba relation azotala musala ya mwana te to ndenge nini. Bandeko bolanda tozonga juste après. Bonsoir, Maman Satou. Vraiment, on peut ça conseil la défense de Blana Mavuzi. Oui, ben, on combat Blana Mosaka, voilà. Master, Mato et les cas mutute. Moni à lapin et les cas, il y a moi au temps blanc sous bien, t'as comment sauter. Na moni libaya ochi ceux qui bandent bol baltinde na photo au beta les 7 na bandundu longola ça m'a plaisir longola o bazotinde ngola ozo contre-temps pour bengana o mona ozo contre-temps na orchestre ba chroniqueuse na ba chroniqueur tout ba la ba kimaki beti ba tu bele bazo banga osalo kana itoko pona komonanga pona komonote ngolo vous allez m'avouer mona makambo bat belo compliqué okoti la héritier Watanabe Libayati bana Kitambo bana partout concert za moko le 7 décembre na Vélodrome ya héritier Watanabe la pulga moto na tembe totorine pende kona biso propre ya bana Kitambo ya partout. Concert za moko nga Blanchard Mosaka na lubi concert za moko Blana tika buzoba. Tout le monde n'est pas tout le monde. Faut à la place en ça la blague n'a pas en ça la blague.
ozo sana musique oyo na monde ya musique sika po yeba kolata fo lula balati songo lata ozo lula balati te oyeba kolata te oyo na monde okuti bafali bafandisa makambo bafere bafandisa makambo bafabrikas bafandisa makambo babina file baibrato tosa bango vérité watanda tosa bango respect na bango soki batunyo question moko na TV komisa musique na ye basala ba musique kitoko eko longolo eloko te eko bakisilo kutu makambo ebele ya bien bakoza pe ko bongo bakopeso bako ozo mikanga banzela yo moko longola libaya wana producteur wa soki nani longola libaya wana te bocha na bandundu bolongola ngo conseil za moko na kitambo na véritable le set ya hérité Watanabe nga papa na bla na mnalobi boti koko sa so du compte na ba na mibale so du compte tabini mo na passe ya muke tu ozo na tata na boy bonjo ba ba tata ba commentaire na bino so ka ngasa na mabe botie poa tant mabanga ko yindela ko zongi palanga blana mosaka blana mavuzi longola liba banderona ko beta concert wana ti tika hérité abeta concert na véritable kitoko azamona kitambo azamona partout apesa quand un respect possible. Nous avons dit que nous avons une relation à Magnoso. Pour ça, nous avons fait une relation. Nous avons fait une relation. Nous avons fait une relation. Pourquoi nous avons 26 ans? Nous avons dit que nous avons pour profiter de la Congo, on a été pour salir en Olifanto. Et là, bien sûr, la personne va conseiller la télévision. Goûter. Olingi nini na proverbe to lo baraboy na nzoto mobali ngungi babomake sika mona lo yengete mungu atelemi na tetikini batesikili na yo so bomena lo yenge journée ne ko beba donc tout le monde n'est pas tout le monde va sakana na batutute zala poser nzebuno osali batutu bazo komisa ba prêtre belé ba ninga mo bazo benga nga ba pebele mais bazo tuba bana nga te ya ka mo na politesse na habité na sisa sala ke mission moko kanisa ko yoki ozo sio ka nuka kati miko ne ko sote blek mo na simba mo 26 ans mais ba kubeta nga nga maboko yo ni ngala batamu ko batutu bazo isepela na moti comportement ba peso belle voix ozo composer kitoko lingi nini tout ça va passer la musique avant yo taza mwana muke so passer la musique avant yo respecter papa ngalo ba proverbe soki 26 ans na TV na ko na TV na ligi waze quoi ah la ligi papa le tumba mais non respect kana na ba na ba ka likinga yango ba komisa na carte de télévision papa le tumba balata monte na lokolote ozanga nenga opesa batu yuzo la monte na lokolo tika nzembe nza mobile ya Sony yo le mobile ya Sony te na musique il faut ça mobile le kumu ozana papa bongisa nzela za parole ba pesa ko musique otango lingite musique yo lingola na domaine nga sala yango bien ko bomela nga cachete ko bomela nga ba relation nga te on ba benga ba prête na benga na mtu mba soka banzembo no bazo benga ka mais soka na ngwa yebisa za la police soki to boka likolo kwela so bakolo na ngwa ozo bo manzela no yo moko nzelo lokota mbongo bazonga ngonze mbale bele na mutu na seta msuna liki okuta mosusu minzelo yo balakso monduki onotema na kopeksa bakota kanzela mo ozana besoin batu ozo batno kotumba ka batwana bazoko so chila mutu na libaya chila mutu na libaya non tout le monde n'est pas tout le monde héritier aza mwana mabele aza poli a respecter kaka zala bien petit na ngai olingi musique misala mo propre musique a kofinga ya kala papa zo mataba mobeti mbonda senga na misunité ni mokuwa aluka lu poso pona asala mbonda na ye oyo na mona musique zo paradis o ngana tikaki so ba tunyo mtemba mutu kumisango eko salori no peso ka bakote bakuta baluka ka vierge na maternité te na maternité ba tuba kuna basala de vierge bato
kutu wana batala Congo kosaka na bango te bana ba fanatique kuba bana batu bandimaka bomba comme ba adepts ozobi bomanzela no yo moko moi ça kitoko ndenge nini soka futela na côté cimetière na butu mibali banoba ma kobenga ye ba mo ka kufa ko se banze ma bien mais soza maloba mabe ba kolingo te milingeza ma fimbo mais qui me sert à nesika c'est pas petit monde n'a pas de 20 au kabona maloba mabe do kabolona batu moi na makola ko na koliboyete c'est que tel père fait tel fils à maison à côté ni le roi libaya na ko beta concert wana te blanc ko beta concert wana te tike héritier beta concert na lycée batu tout boke de concert héritier watana be recette na Vélédrome na bo tellement batu ba beninga ba musée belé à Congo na prêtre ya musique belé ba beninga et puis carnet d'adresse na nga batu tout ba komo luka ba kipaka yo mena boy bazo benga nga po munzo ayebi ngazo puta na ba benga na nga Ogo inisana melgo la tila bayo. Goûté. Moto azanga mino ngal solo ko sekate. Pe ko la sa défaut na yi. Zala prudent encore leki. Et voilà, bana maman, j'espère bino mobo yoki Blanchard Mosaka. Apparemment, lobi nyonso o iza kati na mutema na ye. Abimisi penza o iza kati. Pona mwana na ye Blanchard, pona mwana na ye Blana Mosaka. Donc pona ye, Blana koyiko tia date moko na héritier te, iza manka respect, iza koluka guerre, iza koluka makambo. Or toyebi air moko na musique ekendaka bongo. Ba oyo baza mwa faible ba diembela kaka parce que pour le moment pour tout la vérité héritier wataza likolo ya Blana za na se. Alors lokolo héritier wataza likolo ya Blana peut-être azosala ngo une façon ya ko diembela héritier na ndenge ki achi dati bwe ngapi na cha dati bwe me bandundu wana bandeko na ngabotshela na commentaire za bandundu na bandal to bandundu pena ya mboka bandundu parce que ceux qui ont vraiment bandundu la famille bandundu na Kinshasa eza moi ba ville différent ils ont vraiment ma ville différent mais ceux qui ont bandundu à bandal peut-être là à quoi cause en a raison mais question to ko se posaka est-ce que Blanchard Mosaka a un numéro ya Blana te est-ce que Blanchard Mosaka zana moyen mosusu akozula Blana te ou bien bakata contrat ngana yo toko solo la susu te parce que koyo kamambo nyonso apparemment eza kopelisa moto ko réveiller batu ki papa na mwana moko boye baza na problème oye ko simba te banda ko simba te kala ezo continuer et to koyeba te toko kende nango ti wapi vraiment bandeko eza pasi. Ils n'ont pas passé parce que bandi comme sous ba benga balobi oso mona te maman la grande que tato azana posa moi na évoluer te azana posa moi na akili la ka ba mapa parce que papa aboya ki mona sala musique mais mona poni chape chemin na ye papa selon bato balobi fallait papa apesa moi na chance et ba conseil ou akoko pesa mwana jamais koya na ngona télé à la portée de tout le monde parce que moi na peso ka eko pesa conseil surtout que moi na lokwa Blana bongo azana malobebele na monoko ayebi koloba tango azoya na ba problème na télé koya ko pesa conseil est-ce que moi na to obinga impolite moi na ba obinga yi pona mabete alors batumsu ba monike mabe eko banda pe pa Blanchard Mosaka batumsu pe balobi ke Blana pe aza mwana mabe ayoka te vraiment eza pasi pe mawa na communauté na biso babilo mosusu to yaka nango na média o il fallait pas to ya nango na média si réellement Mosaka ba boss ba ko benga yo to yebi ke Blana salaka mabe asala mabe et puis na tikala yoka te place à s'excuser depuis asala art ou asala wana ko koloba n'importe quoi série azaki pa kofi mais yo étant que papa ba bosso ba o le kapa na opuna ayembela biso sala boy soki yo moya ko sola na mwana ezate ko luka relation moko te asunga sola na mwana pour que mwana arrêter mambo ko sala vraiment eza na bilo mosusu bande ko photo traiter ngwa
na se elo nyonso te futu ya kana ona media surtout que famille dans la kati relation moko ekokabwa na kati dans la kati alors ko yaka na bablo na ba media boy ezo sa kitoko te et moi na pira pa na ko mona ki papa za contre nga or papa makamsu so ko lobeza vraiment na nzela mais sauf que faut salango bien apparemment ko ya na media selon biso et ça li vraiment kitoko te. Et voilà, bande konanga mambo était ya ba parents belé bla na pe place aux ali en tout cas ba héritier baza bateau baza liboso non mais yeba ka nengo aux village yango parce que musique etambola ka bongo ba diembela na kaka mais soki vraiment bandundu wana eza vraiment ya bandundu ya ville en tout cas je ne pense pas qu'il y a problème mais soki eza ka na bandal to na kitambo peut-être je ne sais pas et koki kozala acheli libaya kitoko te tout vraiment bandeko tout monde a pi ba héritier wata ba manka pe ba wera na ba debi na bango ba mona ki anko diembela me manki ya nini emsu ya mayele sala que et mi mama ningi zala ibongo nzoki zala ka ba manquement et tout et lelo tala héritier na wera ba koma na bango dans les bons alors blana meka ko bongisa côté na yo mosaka pe meka ko bongisa côté na yo tant que papa et ko sala biso bien et voilà la famille bola et qui vous s'abonner vous partager bisous bye.